ba comédien mingi pe ba yaki pa na yo kokanga basi ya bato na makambo so ko bebisaka mabala bato ba bi yonde o bebisaka mabala bato na poto nde na monyo pe sengeli na tunda yo tango mutu oyepa na yo azwi kisi po alangwisa mwasi moko ya kuma amoureuse na ye po ko malibala bato est-ce que nyonso wana bino ba encourager makambo bongo to pe ya makambo mususu pe boba te bongo te te bato il faut pas comprendre que loi ya karma ezali yo okufi par exemple opesi 10 ans na yo okufi na 60 ans c'est que 10 ans wana oke ko travailler dans le monde spirituel lokola esclave. OK donc ndengo ke pena monde spirituel wana avant aussi sa cycle na yo wana donc pour 10 ans na yo wana eza c'est que dans le monde spirituel âme na yo ba enfermer ngo yo po ke travailler les banques winde tinga bena na sala la mingi Lucifer mais quand même besoin reconnaître Jésus-Christ. On a yebi yo choix bien donc ce que bino player bo yo choix pas à Lucifer yo choix Jésus ça Lucifer. Lucifer est là porteur de lumière. Jésus a fait Christ nous fait Lucifer est porteur de lumière. Lumière c'est la connaissance. Adam et Ève bazalaki ba ignorant na katia jardin d'Éden. Ba grand ignorant. Ba yebi même pas que ba bolumbu. Lucifer ndi ayebi sa bango apesi bango connaissance alobi monde bokomi na connaissance bokomi banzambe. Akosa e bango te. Penzamba affirme alobi voici que l'homme devient comme nous en connaissant le bien et le mal. Toyebi ngande tinga boye na yebi que Jésus-Christ azalaki grand maître spirituel. Lelo ezalaki po lia mutu fois azaka muta famille na. Très bien. Mais lelo mutu nyonso akomi ko liama muto ya boye na prince asali ba invocation na ba incantation accident salami ba kufi na kati azui ba amna ba maki. Pona nini mutu nyonso azana mabe na kati na ye. Mutu nyonso apota mana likambo na ye mais sauf que ba itufa ka ba étoile ya bato. Et bien bato ba esprit élevé ba kuta mpela bato ba esprit faible. Bana ba porte-monnaie magique, boluka biso boso yango, bato boluka bamboko, boluka biso ba bac magique, boluka pouvoir, sala ezo simba te. Chez Biso Télévision, chaîne Oyo Kokani na yo. Chez Biso Télévision, la chaîne qui vous ressemble. Chez Biso Télévision, deuxième vitesse. N'hésitez pas à liker notre vidéo. Et si vous êtes nouveau sur notre chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la cloche des notifications. Na pesi binombote balandi émission zone naître na banzi boko mona déjà muta mopandi nanga parce que lelo yo tokobeta ma solo itali plus spiritualité magie ba sorte nini tozana ngona mboka na biso na pesi mbote na Jonathan Mukadi pour la réalisation kitoko merci na batutu boko benga biso de partout bana ya France États-Unis Bas Congo, la paix civile va mbote belé, bon continuer toujours bon na émission yo et puis ça va bien actualité ya malonga pe ya kitoko. Biso awa chez Biso Télévision, tout le bara bo solo rien que bo solo. Balobi ka la mingi te 100 000 abonnés, tozo fêter yango, to ko senga pe soutien na batutu balinga ka sito yo. On a 100 000 abonnés et sengeli to fêter. Babi 100 000 abonnés ça c'est fait. Donc c'est pas donné à tout le monde quoi. Voilà. Na benga yo moto parce que teni de ko bangisa ngai teni kaka ko bangisa to ba ko landa ba bité c'est présenté nan avant ton émission. Oui, merci mingi kombo na ngai Seigneur Oranos le grand naza grand maître spirituel donc na sala ka spiritualité na sali sakabatu nyonso bazana ba problème spirituel ba botaka te bazana besoin ba bague magique bazana besoin donc bazana besoin ouverture élévation makambo na nyonso non seulement kawana non seigneur kapel sur spiritualité na école to bengi le culte du grand moi intérieur to benga CGMI en sigle donc naza fondateur na ngo pe guide spirituel oko banga te ndenge oko mibenga grand maître seigneur ba mingi ba bibenga bongo ba umela te bakenda kombo wana ya seigneur grand maître inspiré ou tawapi directement Seigneur grand maître na nini on sala pour mi pesa comme Seigneur. Oui, tout justement eza eloko moko zo le capé na moi ba millier parce que mutu mususu ko ko benga wa Seigneur te moi le ko bengi on nzambe. Très bien. Or Seigneur il a qui nzambe te. Seigneur il a qui si kaka maître de maître. Vu que na cadre kana ba maître. O baza spirituel a okyoza na ba makambu na ye ana posa conseil nanga ba ya ke belé ba benga alors naza Seigneur. Mais si go yo tango mi pesa assurance na benga yo mona mboka nini yo sela pe mutu moko mona geno par rapport à musalo sala mutu na comme grand akoma be munene pour ne pas citer les noms est-ce que batabongo pe bazali ebele na yebi malamu ete na ye na chaîne o ezana ba abonné ebele bozo fêter kala mingi te 100 000 abonnés na bino et batu oyo ba mesana déjà kolandanga ba yebi o mona ta musu na kati ba commentaire
ba oyebisa yo bango moko ba oloba nazalo kwa munganga na koki koya ko étaler vie privée ya mutu te na kati ya bitando ike oyo pona loba kia mutu songolo na saela eboye ke baba koloba o maçon so moni maçon atonga bandaka minene me yemo azanga place ya kolala na yebite yemo oza exemple poto omona rapé oyo na mona moke mutu ya spiritualité mususu asala bale oyo mort nde na mona ngena bakar banini siko yo pe ozali pe na biloko avant on balobaka avant olongola lipoti na miso ya muninga il faut yo moko ozala exemplaire parce que mingi tomonaka mingi banganga bazala na mbongo te me bapesaka makambo ezalaka dû ya nini. Combien de fois que nous souffrons et nous supportons nos souffrances avec patience pour racheter le péché et le méchant du monde. On est en devise nabiso. Très bien. Parce que bila makambo ya spiritualité c'est un matérialisme. Très bien. Dans spiritualité il faut guider batu ba kende vers apogée na bango. Aussi longtemps biso moko so to komi na posa ya matérialisme mingi ba problème ya batu to kolandela yango lisusu mingi te. Yango esengi boza la bongo. Imagine toi que ngana minute on a 10 entreprises dans un temps siko yo ke sala ba makamba batonde. Très bien. Dans un plus na temps ya ko gérer ba entreprise nanga même mort otangi awa a travailler le soute na temple na kuna na ngomba okuta ba ve junior bazakuna ba saila batu misala mort ali so na temps na te. Mort a commis na temps ya ko gérer siko ba entreprise na ye. Très bien. Donc maître spirituel tozana grand maître Jésus Yoshua alika na mukili azala na ndakute mais asala ba makambo ebele. Donc kozala maître spirituel ezate po baye bayo koza grand maître spirituel il faut ozala na ba mituka il faut ozala na banda kuto il faut ozala na banini. Oui ezaba makambo ekokyo yana okyo salisa mutu moko boye ayoki esengo alobi te na kabila mwana mboka ndako to na pesa mutuka par rapport ya loko yo sali mais na koki ko zala te ke ngana sala course ya richesse. Non, très bien. Voilà. Nous avons dit que dans l'émission, on a plus sorte de magie. Nous avons la magie blanche, noire, rouge, jaune et tout. Mais quand on peut commencer sur la différence, il y a pas magie. Magie, tout d'abord, ndenge batu balobaka magie eza 7 na 7 formes, il y a magie où eza mingi lié na ba couleur. Mais nous pensons que magie eza moko. Eza le quoi lo sambo. Lo sambo eza kaka en général lo sambo. Mais eza lo sambo ya oyo babenga ya autorité, eza pe na lo sambo oyo ya combat. Hein, mutu eza pe na lo sambo mususu na yo kaka cheli mutu libumu na se ya malédiction kaka. Donc eza pe ndi mo magie aza. Magie aza moko mais aza na ba branche na ye 7. Toza na ba magie oyo ndeti ba magie vert, et lobela mingi makambo ya bolingo, toza na magie rouge, ezo lobela plus passion, bat bakanisa magie rouge tant so ezelo mo bo pona olia batu makila no eza ka makambo ya passion, toza magie vert plutôt, eza pour mingi pona biloko to benga lokwa boko quoi. Mwana mboka tokene malembe. Olobi toza na magie vert, toza la magie blanche, toza la magie violet. Et violet comment? Violet, magie violet zali. Nani susu? Toza la magie solaire. Toza la magie rouge déjà à lobby. Non t'es rouge. Rouge zali, noir déjà à lobby. Non t'es noir. Nani susu? Toza la verte, toza la bleu, toza la violet, toza la rouge, toza la solaire. Et qu'on a déjà combien? Et combien? 4, 5, 6. Si c'est ça, ils ont moko au bagi 7. Magie bleue, magie magie vert, bleu, violet, solaire, rouge, noir, la blanche. Voilà. Tout ça bien la blanche. Sikoyo bilemoni toromona na magie vert. Pese biso na exemple ya bat oyo basela ka magie vert. To koyeba bango na bilembo nini. Magie vert tout d'abord eza au moni to bandia moi na kati mingi il fallait to bandana moi likolo to yebisa na batu magie za nini. Très bien, vas-y mon bosso. Magie et là ti bilamba ebelé au cours du siècle batu bapesi yango bakombo ya mabe mingi lokola grand interdit. Magie na vrai sens na yango logique na bakombo lango nde uti na chaldéen to na pelvi et likolo bakaka connaissance suprême. Très bien. Donc la magie c'est d'abord une connaissance suprême. Alors en tant que science, magie eza sikoyo connaissance ya ba lois universelles. En tant que art, eza sikoyo pratique ya ba connaissance wana. Yango sikoyo moni na kati ya pratique ya ba makambo ndo moni ba magie wana botami. Magie vert kolandisa masiko na question tuna kinga. Magie vert eza wana mingi pona makambo etali ndeti ba médecine traditionnelle. La magie vert donc magie ya zamba ya banzete banini. Alors magie wana mutu wana oyeba ye
kaka na ba traitement na ine ondenga sala kapo musala nyonso yeba na mutu ndenga osala mutu ok se prétendre que aza ayebi magie vert yebi yango mais na misala na yeba nité na kati ya zamba wana tozana ba ndenge oyo batu bakenda kubukela nzete na espace vert wana OK parce que tango Diabolos akitaki na se akitaki na un tiers des anges na ye oyo bayaki pe na kati ya mokili misusu bakoya na bazamba misusu baza nini alors eza na façon oyo pe bakenda na zamba wana mpona kozwa nzete wana po epesa yo makambo na yango liboso bato il faut bayeba ke na zamba basubaka te na zamba basumbaka te na zamba okoki koya te il faut timola libulo osalisali te na yo okundi yango oki oya na se elili ya nzete te osubela yango parce que emodire yo donc eza na barituel mobimbo basalaka po buka nzete po nzete wana etraité bato lobi toza par exemple na Congo bololo na mboka na biso nyonso toyebaki efe ya Congo bololo moto akomela yango ebimisi maladi nyonso mais lelo Congo bololo esimba liso na banzoto ya bato te ponani parce que batuba bazo prétendre que ça est la magie vert non on a ignorance que ça la magie ils a verte mais bazo ça la bao kokisa ba loi te tout est koloba que magie ça d'abord connaissance il y a ba principe il y a ba loi moko bo universel et en tant que arisa siko yo pratique il y a connaissance wana donc connaissance na pratique et landisama c'est que tant au lingo ke buka nzete il faut ozala pe na connaissance moko bo ya ba loi oyo zambe lingaka nini imagine sali makambo ebele lelo na kati ya mokili to mona ba médecin ba okufya ba kisi ba pharmacopée ceux qui bazu connaissance wana na kati ya ba grimoire oyo ba grand prêtre ya kalabatika kite ya ba remède na ba na kati ya magie vert donc magie vert eza mingi magie ya guérison donc magie bleue etali mingi makambo ya passion bolingo passion bolingo mais bolingo moko boy avec juste cause très bien bolingo oyo ke nazo linga mwasi po na balaye et non nazo linga mwasi kaka po na sala eloko moko boya bandenge yona donc bato oyo kaka ba benga kabango ba enchanteur ba boa kaka ba charme mwasi moko boazala place moko ba troubler mutu po na question moko ya bolingo donc ba bilongo ya bongo magie violet mbali bozo pe na yo kango na tika ko yoka te magie violet eza sikoyo na uta ko détailler que bolingo mais ya ndenge moko boya obala. Okay. Mais tandis que magie violet azawana mingi plus surtout pour la protection protection parce que cercle violet azawana mingi pour la protection bato yo basala ba rite magique ba yebi tozana ba cercle moko boy to sala ka ba disque violet ezali yo benda rayon violet wana eza plus azape moins attaché na magie solaire. OK donc eza mingi pour la protection tokuba na magie solaire autour le bas. La magie solaire eza énergie dorée christique eza d'abord ebalani na soleil eza pona ko attirer ndeti bato yo balingaka fortune mingi tout le monde a déjà solaire donc Alex a déjà or hein rayon wana eza mingi pona bozui pona makambo etali misolo OK bon magie rouge avant tout kota na makambo siko o Italie. Oui magie rouge azali soso wana siko pona bolingo mais bolingo moko boye na okiozala mwasi bato basala yango bazali mwasi ya bato mais yaza un peu ça enchanté ya koma ye donc bolingo ka tout court na bi moko boye te to kota na profondeur ya bolingo penza boye mais poka aza na posa ya mutu wana tango okende pa ya mutu wana osalela ye magie bleue te osalela ende magie rouge osalela magie rouge po donc bandenge mo ya magie noire aza wana siko eza magie oyo babwakela bato basort nde tolobaki eza lokwa prière na kati ya libondeli toza balakela pe bato na kati ya prière basenga pe bénédiction na kati ya prière. Très bien. Donc magie noire aza wana siko pona obwaka ba mauvais sort pona obwakela bato ba mauvais sort ko sala bato mabe nde omona ka babwakela bato bambasu babwakeli MPC babwakeli ni ça c'est la magie noire. OK. Tout ce qui est la magie blanche. Oui, magie blanche mingi na ba époque il y a les bosso déjà na kati histoire ya magie tango Constantin Ier a bimisa ki loi moko pona ko interdire magie eza ba makambu oyo tant mususu to développer na kati ya masolo ba pekisi ba magie nyonso hormis magie blanche. Magie blanche batika ki yango mingi pona ba bonne récolte pona ba guérison. Donc magie blanche azana mingi pona makambu ya bien donc ba récolte ya kitoko za na mboka ndi to lona pona tango kala bazala bongo bo lona bato bo péché ba bizwa ba mbisi ya bien pona bato pe bazobela bazwa donc lokola oyo to benga ka exorcisme ko exorciser izape na kati ya magie blanche. Très bien mon mboka sikoyo to le canon na parce que oyepe o lobi o sali sakabatu na début émission ba oyo nyonso ba problème
bakoki kocontacte yo mais sika watango okobenga bato wana bayepa na yo par exemple nga na ndimi na yepa na yo conditions za nini il faut napesa yo parce que tokomona bato ebele mingi mpe na yamba na plateau po to batinda bambongo ebele ba 500 ba 1000 batinda ba escroquer mbongo bato po nga na lingi sute be ko makambo papa yo moto yambelaki biso ye bon sikoyo tango yo kobenga bato bayepa na yo selisa bango wana conditions za nini. Oui, lokola na eloko nyonso na kati ya mokili mutu soki ozangi ba principe c'est que na banza que oza mutu te. Très bien. Mutu il faut zala na ba principe, mutu il faut zala na ba limite na yo place on a koma ka place on a koma te. Ya liboso na kati par exemple ya kozwa mbongo. Tozana makambo oyo etambola toujours na makambo mibale. Makila ya mutu, sacrifice ya mutu. Toko recourir yo koloba no polele ki ozo bomba ba misusu ba bomba kawa ki o sacrifice te bazo ke nango de gauche à droite alobi yo senga makila pona mbongo to leki pona mbongo esenga d'abord makila ce que boy ko recourir na nzela ya makila c'est qu'il faut bimisa mutoki na yo na ndenge nini mutoki exemple moko mutoki na yo eza sikoyo il faut osomba babiloko na yo matériel na yo ya musala okyo sala ba sacrifice ya banyama ngala okoko boma mutu te il faut ngala sa sacrifice ya banyama mais mutu ya sala sacrifice tamsu ya banyama ndeti ba ngombe ba meme ba soso akanisa te ka okyo zo mbongo ndenge moko na mutu alekisi mutu mwana mboka to mona mingi banyama ba baluka bato yo ka soso kata soso mutu me okata mama abino mutu mona na lobi déjà clair awa kesenga ka pe mutu to na lobi déjà kesenga ka mutu c'est que oyo ya na ndenge ya makila ya mutu ok na ndinga makila ya mutu oyo ya pete ngande na zabwe na lingi na nga ko lia makila ya mutu te na lingi na nga na sa makambula nga na ndenge na nga na bunda ya mutoki na nga pona sa yani na sa makambula nga baza esuki ka wana te eza pe na ba oyo ba pesa ka ba age na bango ba mbula na bango donc so akufa na 70 ans na ngoli 10 ans longoli ata mo 10 ans na siko bino bosa na ngoni 10 ans biso te salela biso te ba entité oyo ba sala makambo wana oyo ba pesa biso toza lokola ba donc toza ba intermédiaire entre bateau bazana ba problème na monde des esprits parce que de nature naza mutu na koko personne na mirote nazande na ba entité oyo bazali en dehors ya ba miso na biso matériel o basala makambo wana yenda kozwa ba ajuana a cause soki na lobina expliquer ngo tamso e bangisa bato mususu parce que ezamo ba secret mo ya temple. OK. Donc so zaende tina expliquer ngo parce que toi devant tous les émissions ba tout faut pas faut ça la clair moi na mboka soki ozaye na 70 ans yo okufi par exemple opesi 10 ans na yo okufi na 60 ans c'est que 10 ans wana OK ko travailler dans le monde spirituel le col esclave. OK. Donc ndengo ke pena monde spirituel wana avant aussi sa cycle na yo wana donc pour 10 ans na yo wana c'est que dans le monde spirituel am na yo ba enfermer ngo yo pour que travailler les bango. OK. Donc ça la mande mingi bongo. OK. Mais si ko yo tango opesi mutu par exemple ndengo to bake ba sacrifice mususu ba nyama et bongo ba condition ezalité parce que tout le monde a mis au monde yo comment ko bimaka bana na yo comment ko bimaka na mama aboti yo à part makambo wana condition mususu pe bopesa ezalaka tendeti ekila ezalaka a fonction ya mutu ya ame ya mutu ya ndenge yo mutu ayeli parce que mutu na mutu ana ndenge na ye mutu na mutu ana famille na ye mutu na mutu ana ba ancêtre na ye donc ezate ke mutu nyonso so ayeli fois zaka na ekila oyo mutu mususu tango so ko kyo ya boye yo tango osa makambo il faut te consulter nan to zongi to koti na famille na ba tango mususu ba na écriture mo boye cacher mo ebeta ma ke na famille bo kyo le kana banzela ote très bien de bokyo le kana banzela ote mais biso lo kwa boye bezali to kyo kota kuna to longoli eloko wana c'est que il faut zala pe na ba marche na ya osani moi na famille na bino makambo ekota te yo mto kotisi yango c'est que makambo yo ozwi il faut salisa kalibota na tout le monde a un code. On te payer un code, mais il faut travailler pour la famille. C'est comme ça que ça fonctionne. Donc, et qu'il a, et ça, on qu'il a mon boité au coco takawesete, on a quoi, on a quoi, la camote, et ça, bon, et ça, juste le principe, moi, il faut attendre la camote. Mais n'enge makambo salamaka parce que il faut tout le bas parce que et bon mutu oyo bazana problème ba yibi loko alingi atalisa ayeba nani balongole musala wana pesinga apeka sacrifice to wana akosomba juste loyo koloba bon tozo loba yango sacrifice na terme général mais to benga ngo mingi offrande voilà donc eloko nyonso mutu alingi asala c'est qu'il faut s'attendre qu'il faut nazana libonza nanga ono sani na opesa po makambo nanga yikinde mais na ba makambo ndete ya mikie oyo ba yibie loko ba longoli musala senga alia mutu te eloko eza pasi na kati ya spiritualité oyo elekaka makasi ezalaka deux choses eza mbongo na bolingo
Donc kozwa mwasi. Kozwa mwasi. Pour imagine toi tango ye pas mettre moko boye. Bon, na yo kende olobia ba bato ebele ba bengami ba aventurer par rapport na yango. Na yo ka pe ba appel bato ebele na kenda ke pas mettre boye na kenda e pas mettre boye. Misusu ezala na pe faut ya ba mettre te. Faut ta banane. Faut ya ba passion oyo bazo ya vers ba mettre. Bon, faut revenir et pas ba mettre pour ba ko expliquer ba passion na bango clarté. Et ça que yo oye kanga mwana bato ya mwasi. Opesa ni différent et pas na bango, famille wana ba yebiote. Alors que famille wana baza pe na ba ancêtre na bango, ba pe na ndoki ya famille akengela ka famille wana. OK. Dans la famille to zabe na ndoki mo wana akengela. Ndoki ya famille yaza ki ndoki olia bato te ya akengela famille. Eza connaissance ki ndoki wana e komika mabe po bande ko na biso ya l'autre côté nde ba bimisi wana ba formement boy. Eza na ka connaissance ya bindinga obot ko batela libota. Yo so encourager ki ndoki. Mais ki ndoki ya connaissance. Boto sola na chombo kindoki. On est la science. Kindoki ya mundele. Donc si ko me kindoki na biso ndeko mabe o mona kamona pesi tata pesi mama te le orphelin ake balabala. Wande mabe ya mundele au moins a développer cha téléphone na sala ba avion et tout comme ça. Ya on moni kindoki na biso ezalaka le bienvenu te. Mais si ko yo soki to kei plus loin. Na habité bosser la finalement Lucifer toloba. Winde tinga pena na sela mingi Lucifer. Mais quand même, vous reconnaître Jésus-Christ. On a yebi Yoshua bien. Donc, ce que bino playe bo Yoshua pas à Lucifer. Yoshua. Jésus, ça ça Lucifer. Papa, tu expliques la mission de Lucifer et Jésus-Christ. Au moins makambango yango yo, batu bazo sombre na kati ya ignorance makasi. Lucifer, Lucifer. C'est un nom latin. Et bandé pas ba romain. Ba romain mutu babanda au sambelaye. Bando bengaye porteur de lumière. Très bien. Monzoto moko bima na ba 4h, ba 5h, ba 4h45 avant Sanza et bima. Donc tous les lots to lobito chango to chango le quoi étoile Vénus. Très bien. To chango le quoi planète Vénus. Wande ba Romain ba bandai ko benga yango, Lucifer ba bandai ko sambela yango. Alors que tango po mutache kombo ya Lucifer na kati ya Bible c'est prophète Isaïe. Isaïe nda beteli solo ya Lucifer. Mais il y a beteli solo na Bukondonosor. Mutu asala traduction na to zwatiko langue hébraïque na langue latine et botami lobi am hébreu ya langue ya kala. Izala été. To ba sa ba traduction de lelo bazui mo wana ba kotisi yango. Lucifer est l'axika porteur de lumière. Jésus a Christus vers Lucifer est porteur de lumière. Lumière c'est la connaissance. Adam et Ève bazalaki ba ignorant na kati ya jardin d'Éden. Ba grand ignorant. Ba yebi même pas que ba bolumbu. Lucifer nde yebi sa bango apesi bango connaissance alobi monde bokomi na connaissance bokomi banzambi. Akosa e bango te. Penzamba affirme alobi voici que l'homme devient comme nous en connaissant le bien et le mal. Pour Lucifer atangisa e bango. Makambu nyonso auto kumisa a o technologie o eza science eza ni to devoir on a Lucifer. Pour ce Lucifer apesa ki Adam mayele te mbelo mo boepe ya malamu sala mite na mokilo. Mais c'est que Lucifer a autour bagaza na makanisi malamu pour na monde entier tout tout bandini. Oui, bilo nyonso conséquences na mo ezali mo kolo mosusu ezali to komona auto ba téléphone avec le temps ko pesa biso ba cancer maboko et tout comme ça. Mais si quand on Lucifer a ko pesa mutu connaissance pour lobby mutu akoma nzambe to mutu aboya nzambe. Mais nzambe déjà yemo ko tango créa ki mutu créa ki nzambe. Nzambe yemo ko lobby créons l'homme à notre image selon notre ressemblance. Yemo ko sala ki mutu pour akoma nzambe. Bah, il faut pas comprendre que tout ça être matériel, tout ça l'expérience spiritualité. Bah, il faut comprendre que tout ça être spirituel, tout ça des expériences humaines. Pour tout outaki, tout yé, tout kende, tout zong, al souci pas tout outaki. Mais quand même, nga ena ibara pour reconnaître quand même que Jésus-Christ wana azali na pouvoir pour le cabine parce que tout le monde a raison que mutaki kuna le sambo mo muke abano tubela kimi abimi akei. C'est que ba mage tango bayaka ko tikela Yesu malasi fa ba kweya. C'était des magiciens, c'est des mages. Batali bosso ba mona Jésus. Tenga la linga roye bisabiso que Jésus-Christ est bon reconnaître quand même le rôle nzambe. Te le quoi nzambe nde to reconnaître ke bongote. To yebi ngande tinga boye na yebi que Jésus-Christ azalaki grand maître spirituel. Azalaki ni pasteur na tikala o mona place mo benga Jésus pasteur taya en église ba benga na kai. Azal grand maître. Ngana yebi Yoshua bongo. Oh, Luka polémique na bata poto, oh, Luka polémique, vraiment, émission comme Lengi. Merci, mesdames, messieurs. Bon, s'abonner, belé, bon, liker, émission, yopo, batamita, on va vous belé, on va signer la vidéo. Donc, ceux qui vous aimez, aiment la bino, j'aime la bino, ça la bien. Tout évoluer, si yo. Conséquence, il y a ma camunion sur Oyo, ça la kato, ma union sur Opé, ça va conséquence, les alignés.
soki par exemple moto atosi mai oyo lobi te to mpe atosi bamibeko bopesi te sort ezalaka nini? Basor eza différent par rapport à mosala moto azosala na le bango clair moto nyonso ayaki po aboma moto soki akoki moto wana te aponaki choix ya mabe retour ezongela nde. Mais sikoyo lelo moto nyonso oya na makambo ne ya normal par exemple ayini na ndenge ya normal voie normal non moi je touche pas à ceci je touche pas à cela ayi makambo ne normal soki abebisi eloko moko boye azana ni libomi koyela ye ni problème yela ni eloko moko boye to chekaka omoni faille to avancer tant mosusu mettre au telemi kaka place wana po to réparer non moins erreur wana no mbala sima obandela te so sali yango 3 fois obandela ka même erreur wana donc sala no baby totalement tolo basiko ke ba comédien mingi pe bayaki pa na yo ko kangaka basi ya bato na makambo kabu so ko bebisaka mabala bato babi yo ndo bebisaka mabala bato na poto do ne na monyo pe sengeli na to na yo tant mutu oyepa na yo azui kisi po alangwisa mwasi mobo ya kuma amoureuse na ye po bo malibala bato est-ce que nyonso wana bino ba encourager makamba bongo to pe ya makamba mususu pe bo bate bongo te bato il faut pas comprendre que loi ya karma ezali loi ya indemnité même bato basambela ka boza d'accord nanga ba yebi que tout se paye ici bas mutu wana so esali ke baboto la mwasi na ye c'est que ye pas za na moins préjugé moko boye donc na kati na ya yebi ke ye pas sala ke lo mo boye biso mona makambo ebelo oki okende pe pa mutu mo bosali pe makambo esimbi te oza pena d'accord oyebisi pena mutu wana olingo ke esalela makambo wana esimba te po aza mutu abanzela wana te atambola na nzela wana te lelo ezalaki po olia mutu il faut azalaka mutu ya famille na yo très bien mais lelo mutu nyonso akomi koliama mutu oya boye na prince asali ba invocation na ba incantation accident salami batu bakufi na kati azui ba âme na bango ke ipona nini mutu nyonso azana mabe na kati na ye et pas basakata balobaka nyama kufa na bokila mais mutu akufa na mombeka donc mutu akufa na problème de faut za na problème yo mukoso za na au sein bazo moi si na hote mais so yo pozo a moi si ya bato bazo moi si na yo futika karma donc biso toza juste kaka neutre toi na millier ce que tu peux solo ya cimetière bato bakendaka ko loka na cimetière but na ngweza nini pe méthode ni basala kapona ko benga esprit ya mutu ebima et puis esprit wana okena on est autour ba quelqu'un na de bien émission qui bozo mutu wana a ko travailler na monde oyo mususu wana mais quand ko expliquer phénomène on sala ma nini et ba na rata ngo kufimba moko kei to pe fo ba peso tomba kunda yo à partir cimetière ndé ba la musu esprit na yo non tout d'abord ba oki ko invoquer molimo mutu te so na sali 40 jours OK pour na ninte parce que ils a d'abord ba loi aux établi mutu avant ake na monde des spirits donc monde des esprits tango akufi molimo na il faut parcourir dans la terre ba place nyonso aleka 40 jours place nyonso aleka place nyonso aleka na vie na yo tambola yango na 40 jours wana to yeba kwa loganini te il faut les kaka donc ils a lokola donc ils a ba loi moko boye au divin le divin ye moko a traçango déjà bongo à récupérer l'énergie na ye à réconforter bato monitant bato baloba ki ton âme repose en paix les alana no erreur pour muta kenda opé maté muta continuer des mission na ye chemin na ye akesa makambu na ye tant muto akota siko na kati ya cimetière ndeti ngaso ina kufi so ina saili spiritualité makasi so ina kufi molimo na ngata ngo ekende kuna na okena liboso prisonnier akati monde spirituel la quand on a okende après on a comme serviteur après on comme peut mettre guide spirituel au bato ba comme ko invoquer nga de ba invoquer peu net za boso kufi le lokomi pe ba mo ko invoquer pe oye oui oye ba mobutu bazo invoquer bango bayaka mais ba esprit ebelé bazo invoquer lelo bazala bato ba vivant lelo ba invoquer Jésus tsazala pe mutu na mais siko na monde on a contrat kuna na za grand maître ou apesa ba poste za satana te monde a sikoyo ils en a deux camps tozana ils en a deux camps ils ont réparti ce qu'on a ba place ebelé tozana ba esprit pur na ba esprit impur très bien esprit pur ezanani tozana rendeti ya ba angelo oyo bakamba ka ba esprit pur toza pe na rang oyo iza ya ba esprit impur oyo kamba makai pa ba diabolos ba diable ba diablotin ba démon bazo kamba pe batu oyo baza ba esprit impur wana siko eza banani il faut ba kina kangwana iza batu oyo na kati ya mokili na bango awa na mission na bango terrestre basala yi makambo ya mabe mingi batamboli na selon lois universelles te batamboli na bulu yeke mingi donc ba âme na bango yeke mingi na partie wana ya ba esprit impur ba ope bakendai na mwandenge moko boyendo mona ba catholique babenga ba santu donc azala na mokili mais asali mwa makambo ya malamu akina rang ya ba saint. OK. Alors maître siko azana capacité ya obenga saint
ya benga pe esprit impur. Maître wana nani? Maître spirituel ndeti Seigneur annonce ndé na zabu. Maître ogumuko chabiso mazungu na mutu. Po bat baola na ba comprendre souté. Biso to yebi boye. Tant mutu akufaka. Oui. Soki mutu wana amaka malamu asambelaka batamola kubanga nzambe. Akufi mulimu ne pimi na kimia. Neti balé moloto. Esprit na yepimi na kimia. Nzambe ba ange loup, ba ange Gabriel. Bakoya ba juillet baki o chaine sika mo lieu de tourment et sika oyo bato bazela sur moment na nzambe lieu de repos voilà lieu de repos après tant nzamba koya na bokonzi na ye neti bato ba salari mama mabe bake na lifelo baki o sika moto biso bato to sambela malamu toke na lola ko na bokonzi likolo seko na seko mais siko yo ko ba biso ke non. Et ça bat mort au monde oui quelque part auto mutu na biso ko bunga justement moni eza ba makambo ebele o ba koti biso na kati ya mitu oyo to kanisa ngo eza bongo mais vraiment bongo te parce que ba koti biso banda na mutu bando botama au côté église batangi sio ka bongo donc epana yo comme une réalité ndé yango mais to mona bino botanga bible hein bandeko baza ba chrétien ba juif ba nani batu nyonso ba sambelaka batanga bible baza d'accord nanga ki place moko boye Jésus akomaki ngwasi atelemi abeleli bato bakufa kala abeli Moïse ayaki Eli ayaki soki azaye capable ya obenga bango ba ya ba consoler ba pesa conseil par rapport ya chemin na c'est que biso pe toza capable ya osala makambo wana ti côté bake wana ba na prison te toza ba être spirituel toza ba être spirituel to wutande na mokili ya milimo awa to yandika parcours ma mokili na biso ndezala wana awa mutu nanu na mbenga banda la botami na mokili no na mona mutu asali 300 ans mais na mona tombo ya mutu asali plus de 500 ans plus de 1000 ans so to lobi to betali solo ndetili solo adam banda kufatile lo asali combien de siècles combien de milliers de siècles na shaya mabele mais na mokili ya mutu asali bambula wana zate poye ba ke côté kuna to kenda kande za mokili na biso c'est que to ki ozala en communication na bango soki to disposer esprit na kati na biso parce que en réalité en l'homme c'est l'esprit. Voilà toko ko bana émission lelo na bandi bato ba ko landa biso ba ko zwaka makambo ba ko comprendre oyo na lobi oyo akoyoka makambo yo esengeli yo sosola oyo ba oyo yo kosala grand maître na betana masolo oyo ya ba musicien tokomona lelo yo mutu moko boye azalaka na groupe mo par exemple succès ya kosakana est-ce que mutu soki oza na étoile ya kozala na mbongo nde tolobaka balobaka ke ata bato bayepa na yo so mutu wana etangamaki ke akobongaka na vie te akobonga te mais ntango yo kosala appel okobengaka bato bayepa na yo biyo kosalisaka bango mais mutu mosusu atangama na ye te azala mutu ya mbongo ntango akoyepa na yo omona teke kosimba te. Est-ce que sikoyo makambo wana est-ce que nzambe c'est qu'il faut nzambe azala injuste pour ça mutu mabwe na mokili azwa mbongo mais papa tant soki nzambe asali bato nyonso bata mbongo so na besoin cordonnier ozwe wana te ozala et bo ba cordonnier ba patron bazali Weston aza pauvre aza cordonnier donc on a besoin de ngolo matiti ozwe wana akozala kaka na biso awa ndeti donc bakozala kaka parce que soki yo développer nga na développer loko biso to mona lelo eza na sens te to ki opesa yango nde sens tozana ba même na ba poto wana bazana ba société mobimbe ya ka lokotaka ba poubelle batona ba pauvreté ba viva ba vie na bango donc mutu fois vivre vie na bango mutu nyonso abota mana likambo na ye mais sauf que ba etufaka ba étoile ya bato et pas bato ba esprit élevé ba kuta mpela bato ba esprit faible. Tout le monde est belé na ba orchestre ndo uti olobati mutu mo boya sali pe na orchestre wana ba sentir que orchestre wana ebeta pona ye mais alongwa ke sala makambu na ye boyezo simba te parce que il faut ça rappeler ya mutu ko esimba donc c'est ça donc mukili eza bongo parce que musique na ndeza wana musique ba toute ta musique ya bébé ça vient ba te belé parce que ba coder zo bima kati ba musique ba na biso ba yemba yembango ba ko ma posséder ba ko ma bandumba ba donc ba comprendre que ba coder zo lo ba makati ba nzembo mais ba yembango bandeko boko révélation mususu na kati ya banzembo oyo bamicheto yembaka ya mokili bakode ezali yango mona mwana mwaka bibina bina akoyeba te molimo wana euti babenzi okande bamusicien babwakeli ya kobwakela nasa mpe constat mingi omona bato mingi bayemba epa bamusicien bato wana bakufa mabe to mpe basuka mabe mbongo esila ezalaka mpe système mosusu akozwaka bato mbongo à travers mabanga mpo na tala bato tu ya mbongo bamusicien bayemba
basuka aka mabe ba musicien tant ba bandaka ba makambo na bango bazala liboso na bonto yamba moi musicien belé musicien nyonso so aye pa na yo liboso sengeza succès ayebana et ya koma na tama boye azui succès à comprendre que succès za mbongo te ok bu akesini makambo mbongo le succès na mbongo c'est deux choses différentes pepe kala yemba koyebana ezali ndengambo baninga ok donc koyebana toza ba musicien belé bayebani ceux qui ont les cas oyeba ke o musicien bo ayebani mani lo te donc succès koyebana na kozala na mbongo ya des choses différentes parce que ba yaka pe asengi moi poudre moko boye soki akutani na yo donc soki oloba na yo il faut pese kaka donc ba poudre pe sali o pesa ka ba so yaye par exemple akipa mutu mo asengi mbongo akepe n'est pas prêtre moko boye so atutiye o bimisa kaka. Mais grand maître nakala makambo boye kubima na TV ko lobeza moi ko banga mais assurance ni ekomi oye na TV lobby na habité tu ba bigara nzambe ba nzambe bon biso to loba makambo nyonso to sana na makasi nzambe mais nzambe on yo reconnaître était quand même te yondo yebisanga Jésus ngana loba nzambe o Jésus mo pa banda osambela mais tata quand on voit le fils on voit le père obi ke nzambe akufa te nzambe ala posa héritier te po akufa nete nzambe akufa nete nde aza wana ne na posa héritier te nzambe aza mokeli na biso wana eza débat mususu ko luka to vanda jour surtout ça débat wana eza ma émission mobimba sur dossier wana bon grand maître pesa numéro de téléphone yo batu bazana besoin makamuni o salisaka. Oui, ndenge na uta koloba na ibandeli Seigneur Oranos numéro na biso eza le plus 243 81 60 64 212 donc plus 243 81 60 64 212 Seigneur Oranos na salisaka makambo nyonso eza lié na spirituel koyela ngate ozoki pota ya munene o na sambela yo na sa ba pratique nga pota aneli mwa ke luka minganga ba traité parce que nzamba kaboli ba mayele batuna batu bana ba mayele na bango mais so moni ko kena hôpital ma oboye malade etungisa yo kena hôpital malade wane monanité na ndenge nyonso lukanga ozwa solution na yango so moni ke oluki bana na façon nyonso ba oyate on peut ça rappeler bana bana na bana to mona oyo pesa mona boy mona na komi aoyo bali oliaka batna ndako pa mwana popite grando ki ko sakana mwana pena normal ozana bana na yo o bakanga mata msu placement boy mais quand même psycho finalement bana na bakanga ma mutapesa ka bana les nzambe meto webi ke nzambe pe mutapesa makambo nyonso me batu ba okemba mabe me ba osambela pe nzambe fort nzambe pesa mutu siko atikela mutu libre choix le libre arbitre mutu apona kasi boni bino bokotikela mutu choiti na news bopesaka mutu moni peut nzamba le karabino te topesela mutu choiti ozwa mbongo sana na makambo nyonso lingiti ba yebi sote ke mbongo wana ndio ozwa ngo boyelelo liango kaka nyonso mystique eze évoluer mikolo na mikolo sana ngo o lingisi ba combien de batu baza batongi ba parler à danger baza ba mituka ya danger bana ba otanga ba poto baza ba makambo batu bana ba porte-monnaie magique boluka biso bozwa yango batu baluka ba mbongo boluka biso ba bague magique boluka pouvoir musala ezo simba te ba olongoli oka musala boy po eza mukomsu na ya to lobela ba onde na bato misala pe ba longoli na musala po sali bazongi simu musala to lobela ba onde négatif eza elo mo boy to souleva ki a metto leki en ka bongo ba onde négatif eza par rapport ya ba étoile ya mutu ba onde négatif ande la ta mutu to lobela yango pourquoi ya kana vie ya mutu parce que batu kaka effet kaka ya mutu oyima pona yo ozwa ba onde négatif wana po tozala connecté exemple nango ezande nyo vanda ape bo vandi la parler masa no mo bo mona la kalo raisonner en esprit yepe kota zala ki abuli otam so bobenga nyo to beta li solo no ka sikoyo so ke lokwa ne sala mas to na connexion na to comprendre pe que so ba to ba kaniselo mabe mingi ba beta li solo no na ndenge ya mabe par rapport ya etambo elina yo ozoza surcharger ba onde négatif wana et comme ça au kilo ba makambo no ebando simba de souté alors il faut y ba méthode ya ko purifier ka faut muto azala kana na izaliliwa na mingi ya obimisaka ya kokabaka po ase débarrasaka na moi ba onde négatif wana mukoleza pena to ya to lobelango. Merci mwana mboka na bandi bo comprendre ma activité maître ami bengi grand maître seigneur neti ba grand maître Loambo na habité mais grand maître Loambo to ebaki esiga zalaki wana
Voilà, mais merci à celui qu'on appelle Jonathan Moukadi pour cette belle réalisation. Mot de la fin pour conclure cette émission. La bande on appelle ce Maloba. Ceux qui moyen au bandasou numéro ezali ou bandel pour que to conclure émission à l'élo. Mot de la fin, ezaka que mon Fabrice Kaounda ebi makambo. Numéro nabiso eza plus 243 81 60 64 212. Donc plus 243 81 60 64 212. Okozwa biroté okozwa mututo ozwaka ngamoko. Naza déjà donc nazali. Mutu nyonso obenga ngai ba ke oza de suite ozala yango te parce que il faut to laver moi ba salité ba mettre ba sali mingi quel que soit ils attendent sous ba faute ya bato misusu mais ba mettre ou ba abuser toujours les capots to meka ko laver yango po to ebisa bato que la spiritualité existe réellement kindo kezali to tika masiki. Voilà, grand maître. Merci beaucoup. Nabana Nzambe, Napisi Bino Mbote Belé. Merci Nabino Bolingaka émission Nabiso, site Nabiso, chez Biso Télévision. Bo s'abonner Belé, Nambela Gibino, grand maître spirituel. Ami Bengi Seigneur, na Nenge à Pesarabat Moussoupe, études spirituelles. Voilà. Merci na Moulon Enanga, Lydie Moutamba, mère double, ainsi qu'à mes enfants. Merci à Dief Kalombo pour heureux mariage, hein? Babi, il faut savourer les balles. Merci na Maman Zozo, sponsor officiel, il y a émission. Je vous salue. Merci beaucoup à toute ma famille, hein, partout dans le monde. Merci na bat oba sabona na site Oyo, na pesibino ba mote belé. Et bongo na bosanité, maman Gisèle, hein, Mozizo, n'a pas moi et vous, on se retrouve prochainement. Merci à toi, Jonathan Moukadi, pour cette belle réalisation. Fabien Pouy, n'a pas Bye.